Mbote na biso nyonso bandeko balandi. Apesi biso mbote na kombo na Yesu. Eza ndeko na bino Pierre Chibangu. Na ili susu na ba séance ba émission oyo to banda kolobela ba temps ya édification. Oyo eza ba temps précieux pour na biso. N'oubliez pas ndenge toza ba Kristo. Esengeli na biso pe kozwaka moment ya kokabolaka liloba Nzambe. Puisque na ba réalité, na ba moment oyo tolekisaka na vie, parfois tokomaka na ba étape oyo kondima na biso eningisamaka. Benzoka soki tozongi na liloba Nzambe, tokomaka na batango oyo nzoto oyo eningisamaki, kondima oyo elingaki kokweya ezwaka lisusu makasi nango mpona kotelema. Tala tina oza na raison ya kolanda ba émission oyo na batan édification, batan malamu oyo kosunganga ekosunga pe na yo. Déjà, je vous invite bino nyonso bozolanda ngai na s'abonner, na enregistrer vidéo, na partager yango surtout na bandeko misusu pe po babika na nzela ya liloba oyo. Merci beaucoup. Lelo tokokabola quelques vérités bibliques oyo eza autour ya chemin ya Emmaüs. Je crois que en ce moment tokokabola kaka vérité moko oyo eza moko parmi ba vérité oyo ezalaki ya kobombama kasi oyo biso eza important pour na biso toyamba yango tomekola yango pour que toyebana kokweyisa mate na nyonso oyo kokweyela biso liboso. Kobosana te na bomo ya moto, moto aza soumis na ba problème, moto aza soumis na makama et encore de plus na ba tentation. Okomekama na ba problème, okomekama na makama, mais momekama mususu eza tentation, c'est-à-dire na niveau ya ennemi principal na biso ezali diable pa koluka kobungisa onzela pe kokwesa kondima na yo. Ndeko ozolanda ngai esengeli na yo oyeba ete kondima na biso nde ezali elema ya motu ya makasi kolandisama na babiloko mosusu. Na yango okomona Yesu azoloba na bato ete boluka yambo bokonzi na likolo pe oyo etikali ekopesamela bino. Tala tina esengeli na yo kobatela kondima na yo puisque bokonzi ya likolo oyo toyambaka yango to tozalaka éligible na yango kaka na nzela ya kondima na biso. Batela kondima na yo ndeko na nga ezali motuya. Ba émission oyo temps édification eza motuya pona yo pona kokolisa kondima na yo pe kopusa yo mokolo na mokolo pembeni ya bokonzi ya likolo. Lelo na makambo ebele oyo ekomeli biso na société ezokabola biso na Nzambe, ezotia biso mosika ya Nzambe. Na yango komona eza na bato mingi Nzambe azoloba na moya yoka Nzambe eza te. Eza na bato mingi azotambola na Nzambe na azomiyoka kaka ye moko azoluka susu Nzambe. Parce que makambo ezokomela biso na mokili ezotondisa mitema na biso mingi na sensibilité ya biloko ya mokili. Molimo eza lisusu ya kotombama te me kasi nzoto nde ezotombama. Ndeko na ngai soki baposa ya nzoto nde ezotonda kati na yo okomona makambo molimo mpona yo ekozala lokola masolo lokola maseki. Me kasi soki ozomipesa pe ozopesa ntango na yo na makambo molimo okomona pe nyonso eza ya molimo ekosactive pe ekomitalisa mpona yo kozala na yango. Tala tina eza motuya ya kokabola liloba ya Nzambe pe mpona yo ya kosepelaka koyoka maloba Nzambe. Omoni maloba mosusu toyoka edésespéraka biso. Ozalaki pena na makasi ya kosala likambo me ntango oyoki liloba moko boye okozwa so makasi ya kosala yango te. Oyebi maloba mosusu toyokaka epesaka biso pe makasi ya kosala likambo moko boye. Olembaki na eloko moko boye oyoki yango epeso makasi ya kosala. Maloba oyo etrahisaka te eza maloba Nzambe. Maloba ya bato ekokoya mpona komotive me na kati nango eza na motambo. Ntango kolanda yango na suka na yango okoyisami na motambo. Maloba bato ekokoya mpona kodécourager yo na nsima nango ezoluka koetufe yo oyo esengelaki mpona yo babotoli yo yango mpo bapekisaki osala yango. Tala tina esengeli okanga maloba Nzambe parce que maloba Nzambe ezali vérité pe ezali solo. Ekobikisa molema na yo pe ekobikisa nzoto na yo. Nzela na biso elongo na Nzambe tozobika kaka na nzoto te mais tozobika pe na molimo. Tala ba avantage toza na yo parce que nzoto ezobika kaka tant muke na beta biso lisolo. Lobi nazali na ndeko mobali moko ayebisinga lobi ndeko Pierre est-ce que ozoyeba
ndenge tobika boye tozokoma déjà na katikati ya vie na biso. Bien sûr, et moko soko tali ozomona ke na nzoto boye tokobika mulai te. Tant ozokoma dans 50 ans, tant ozokoma dans 70 ans, ozomona déjà kokende na yo. Soko kangami na nzoto oyo, tant okokende okoleka. Ndeko na yebisa biso après bomoi oyo ezali na bomoi mosusu. Tolanda loyengete ya mokili. Mekasi topesa tango na biso na koyoka Nzambe, puisque Nzambe nde ayebi bisiko biso tokokende ekozala malamu mingi pona bomoi na biso. Toujours partager vérité moko ezali autour à chemin Emmaüs lokola na anosaki biso na débit. Chemin Emmaüs ezali village moko oyo eza juste plus ou moins na 12 de kilomètres na Jérusalem. Je dis bien Jérusalem ezali bisika oyo wapi olo yesu azalaki arrêté pour que azala mise à mort. Hein, bisiko bakangaki yesu po te baboma ye. Toyebi ke ezalaki na Jérusalem. Et na Jérusalem wana si yo kende kokoma na Emmaüs ezalaki une affaire il y a 12 kilomètres. Quelque chose de 2 jours de marche au botambola pendant mikolo mibale bokomi kuna. Ezalaki eloko moko réalité moko boye. Alolenge wana. Kasi pona nini toponi kolobela nzela Emmaüs? Parce que na kati ya nzela Emmaüs ezali na ba vérité oyo ezotalisa biso lolenge oyo tokoki kobika to lolenge oyo tokoki kososola eloko moko. Sans oublier que Biblia ezali lokola mokanda nyonso te. Biblia ezali maloba na Nzambe. Etango bazolobela Emmaüs na Biblia esengeli totuna motuna mais pona nini balobeli Emmaüs? Et Emmaüs soko tangi malamu na Luc chapitre 24 au bandi na 13e verset ou kiti vraiment jusque même na ba 40e verset, vous allez comprendre que Emmaüs eza vraiment motu ya mingi pona biso nzela wana. Eza nzela o mutami mona nganiti abandonné. Eza nzela o mutami mona nganiti sili. Eza nzela o muta ami mona sans espoir yango wana nde nzela Emmaüs. Mais kasi na kati ya nzela wana eloko esepelisenga eza nini? Yesu amimonisaka. Yesu amimonisaka. Na kati ya Emmaüs bato bayebaka Nzambe abwaki singa. Na kati ya Emmaüs bato bayebaka moyen na sala so eloko eza te. Na kati ya Emmaüs bayebaka ke nyonso eza bloqué. Mais na kati ya Emmaüs kaka wana bisiko nyonso eza bloqué, eloko osala eza te, ekosimba lisusu te, Nzambe amitalisaka. La parole de Dieu est tellement merveilleuse et je vis une chose. C'est merveilleuse la parole de Dieu. Qu'est-ce que je vis mes frères? Je vis Job. Job aussi était sur les chemins d'Emmaüs. Mais ce que j'ai aimé avec cette personne de Job, un jour il s'est assis sur le chemin d'Emmaüs en disant j'essaie. Ah là là. Cette réalité est tellement forte au point où vous ne pouvez pas croire. Est-ce que Job a sali baje tozo lo baya solo? Job bana bazate biloko nyonso ezate Job otikali muto maladi babokisa na nzela boye. Mozolo boyebi nini? Na miracle nini? Na manière nini? Oyo yebeli. Mais alobaki je sais. Je sais que mon Rédempteur est vivant et il s'élèvera en dernier. Et sur le chemin d'Emmaüs, peu importe les réalités, peu importe les difficultés, Nzambe amimonisaka. Kaka. Amimonisaka. Et nous allons lire seulement quelques portions de l'écriture. Dans Luc 24, nous allons prendre 25, 26 et finir en 27e. Je lis au nom de Jésus. Alors Jésus leur dit, ô hommes sans intelligence et dont le cœur est lent à croire à tout ce qu'ont dit le prophète. Ne fallait-il pas que Christ souffrit ces choses et qu'il entra dans sa gloire? Et commençant par Moïse et par tous les prophètes, il leur expliqua ce qui le concernait. Voilà, c'est la lecture de la parole de Dieu. Ici, on a dit une chose qui est très nécessaire. Après avoir parlé, après avoir annoncé, après avoir informé à la personne qui était à Paris sur le chemin d'Emmaüs,
Nous le connaissons très bien selon la lecture de la Bible que c'était le Christ. Et quand Christ a repris la parole, il a dit « Ô homme sans intelligence, dont le cœur est lent de croire. » Pourquoi le Christ avait fait cela? C'est une vérité sur le chemin de Maïs que nous allons partager enfin pour chiter. Et cette vérité, moko eza motuya. Moto esengeli te obungisa maele na yo. Moto esengeli te obungisa kondima na yo. Po eloko moko ekomi. Puisque oyo ekomelaka biso nyonso wana eza juste ba test oyo ekomisaka biso bisika esengeli tokoma. Sans test, okokoma te bisika esengeli okoma. Eza ba leçon ya vie. Et déjà mukolo wana basalaki face ya test moko mais ememaki bango jusqu'au point ya kobosana ya kobuma. Parce que oyo bana kolobela bango ezalaki Christ. Oh, plein d'amour qu'il était cette personne, il a recommencé l'affaire, le travail qu'il était en train de faire toujours avec eux. Abandi lisusu kotangisa bango epa ya Moïse pe pa ya ba prophète nyonso oyo bandaki ko concerner parce qu'il comprendre na temps oyo balembi, na temps oyo batutami, na temps oyo baza na problème, na temps oyo ba oyo bateloni ba osala. Aya, isengeli il faut en ce moment na yeba kopesa bango malaki sio nazali kopesa bango bamsu ko rappeler bango bamsu yepesa bango makasi bala mususu bakososola delilo baone yaki. Je finis par dire ceci. Omoni ata na makambo ozolekisa ngo na vie nzambe atindaka liloba na ye moko pe koya kopesa eloko ya sika te me ya korapele na makambo esengeli. Na vie parfois kozelaka eloko ya sika te. Eloko ya sika nyonso nde bongolaka makambo te. Mais ezala makambo mosusu ezalaka kaka wana nde bongolaka makambo. Je peux appeler Jacob akopesanga raison. Niama oyo abongolaka Joseph Porsche. Niama oyo abongolaka Jacob a une personne bénie par la bouche de son père. Aza obakendo chasser na zamba te. Il y a parfois des choses dans ta vie qui demandent seulement une parole de Dieu pour son avancement, mais pas une nouvelle chose. Bien-aimés, les difficultés ne sont pas la fin de toute chose, mais cependant au milieu des difficultés, notre Dieu crée une possibilité. Il est Dieu de possibilités illimitées. Et croyez aux choses que vous êtes en train de traverser, que ce Dieu-là va faire l'impossible. Que le Seigneur vous bénisse. Voilà, nous allons encore nous revoir à notre prochaine édition des émissions Le moment d'édification. Donc, ce moment d'édification est très important et très utile et accrochons-nous à cela pour tout partager. Vous avez des questions, vous posez des en commentaire. Vous avez un problème, vous commettez des en commentaire. Vous avez le requête, vous commettez des en commentaire. Nous allons voir ce que nous pouvons faire ensemble. C'est une très bonne chose. Les autres gens ne sont pas yo kamara mususu, mais c'est un yo kamara banzambe ezozalate. Na bondelo ndeko zoyoka, zongisa lisusu esengo na yo, ya koyoka makambo na nzambe ozala moto ya mingi pona yo. Tika ete nzamba pambola biso bongo tokutani mbala sina.